Olingi koloba lingala? Oui, nalingaka koloba lingala mingi. Ah, ok, Congo eza mboka ya kitoko. Ezalaki, en tout cas ntango nazalaki kuna, ezalaki mboka kitoko. Sikoyo nayebi te. Est ce que ozoyeba lisusu ntango ozalaki kovanda na Congo, quoi? Oza na basouvenir na kuna? Oui, naza na basouvenir. Ozalaki kovanda wapi? Naza kovanda na Louvois 64, zone Kinshasa. Na Kinshasa? Ouais. Oh, ok, donc oza mwa kinoise, quoi. Ouais, ça c'est vrai. Osalaka ba kinoiserie et tout? Non, par contre non, mais nalobaka lingala et ouais, nazalaki na Kinshasa, mais nasalaka kinoiserie te. Biloko nini olingaka makasi na Congo kuna? Ya kolia? Ya kolia. Chikwanga, fumbwa, makayabu, fufu, madesu. Nalingaka kutu kolia biloko ya bacongolais koleka biloko ya basénégalais. Ah ouais? Ouais, bah, parce que nalambaka kisénégalais koleka, mais nalingaka kolia mingi kicongolais parce que namona yango vraiment elengi, erappela yanga bomwana. Naza na mama moko ya mama ya camarade na nga avandaka awa.